Ntongo ta mpe boye, Grâce Mbizi, congolaise ya ngambo, mais azofinga star ya Congo, ya RDC, comme si star na bango abima na ye r abima na ye yango Ferre atiaka bakwiti, bapropos teni wana. Ntango yo ozoyokango? Nabi boye, makambo oyo ebanda na ebandeli, nazala kotala kaka na miso, naoloba te, naotala, ekomaki habitude. Ntina signere eyoma parce que nayebi oyo naza mpona makofi nanu naobeta bango. Défi wana ezala Grâce, ezala oyo wana mosusu, naobeta bango mibale, baosamba te mpona makofi mpena naobeta bango. Esa banyama nyonso, motu to afinga Ferre na te, babilongi mabe, ezala basi na mibali, bavilain na bavilaine. Fi ya Barbara te, mwasi kitoko aya te. Omona bondo ofinga motu moko kala mpo adore neti lokanga so na fa na motu. Donc adore boss na nga, donc adore motu azokumbela nga lokola bino okomisa bango lokola banzambe. Mpo nga azalaka fier te, nazalaka complexe te, nalanda motu te, nadiembelaka motu te. Bavitesse ebele baye nango lelo, bafille ebele ya bana, ba bafille de chance te, ba bafille ya mababe, batia vie na bango en danger parce que balingi kobokola mibali, balingi kosimba bakisi, balingi kosukola bango, balingi bamona bango mokili comprendre bango. Baza eloko te, bakati ya mitema na bango nde bayebi na basecret bandako na bango na baparent na bango. Tikalaka misiki, beta nde, bina nde, yemba nde. Donc ya bainjure tina bamama, tina ofinga, ekomi provocation. Lelo na kamwaka le bino bofinga bato nyonso bazomona, mais le moto olinga aréagir, asala likomi mabe boye te, aza mwana mwasi, pourquoi bosalaka bongo? E bosonaka, mais le bozoloba, le bino bafani wana bomonaka, bosepela, bobenga na batelefone. Non, la Grâce baotema na Ferre Gola te. Grâce aza mwasi ya motu nyonso na Paris wana. Moto kwa Grâce, fille mo salut na poto mobimba. Grâce soki obimi ne fille, fille yebi kaka mobala bimala, Grâce oya te. Soki moto kwa Ferre Gola kemela Grâce kwiti, Grâce aza bago basi affaire te. Grâce nde aza moto akofinga mpenza ministère Congo azwi de choses. Oma moto atabinga abima selo ta dege, ata paka abima Didu Kopa, abima na mission ebele ebele, baza na Braza kuna, atanga bango, abima na bango. Eza soni non ya soni. Bato kaka soni te, baza egema esanga soni mo makambo na mawa na susi. Namona nde moto tokomi na suka, namona nde kotula ekomi, namona nde vie oyo na nayebi te. Eloko wana osenga na badanseuse oyo nato chef Fungi, donc ayebi badanseuse nyonso, faut oleka na délivrance. Omoni monde ya musique ya monde, okozala mpo osimbi no kisi te. Eloko ekoti na monde wana, baesprit eza ya ndenge na ndenge, ekoti mosusu mpe bautilize na bautilize sans le savoir, oyeba te. Komona ani kosigne mama moko ya mama Tiala Mwana, ça m'étonne. Eka kobenga no mama Tiala Mwana, Tiala Mwana esenga no mpasi. Donc Tiala Mwana atuni aza mobala mwasi Claude Mashala, nayebi te, nayebi ye te. Nayebi azali basi mwana PPRD. Likambo na bino la ebanda na ton Claude, mamo azala te le bolingana na Claude Mashala ti bakoma na niveau kobota. Mpoka soki mobala Tiala Mwana olingaka ata lokosa mbongo wana, mpasi yango e embadi match ya moko akomi daya mokolo, omona batension ekoma ba AVC, mama ebele ebele anyaki na osala trouble. Lopango ya mama Tiala moko, mama mabanga mpona mamba mwana. Mambo ebandi lelo te, bandi kala. Tama mosusu akoma olukaka vie na ye, batia ye mpe kai paleka na internet, aloba yo mokei na internet. Mpo na nga aye pasala art, aleka na internet. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, blague te. Lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV, eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Ayeli biso Victoria TV. Donc a luta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV ya bino, sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tosabone massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, victoria certa, amen. Tiki tcha. Merci de l'attention accordée, très chers téléspectateurs, vous qui nous suivez partout dans le monde, à travers votre site Congo Victoria, que moi, je m'y le gros bébé de la presse congolaise. J'ai le plaisir de vous la présenter. Et bien sûr, ce plateau aujourd'hui, je vais m'entretenir avec Fivette Mayamba. C'est avec elle qu'on va essayer un peu de parler par rapport. Il y a un sujet tout et zéro sur internet, parce que internet, c'est église. Alors, affaire, il y a Grâce Mbizi, Tilelo, afinga, Karazo, Finga, Ferre Gola. Qu'est-ce qui se passe, hein? Ezalaki l'autre fois moto mosusu, sikoyo mpe komi Grâce Mbizi. Et puis affaire ya Ania Star oyo azalaki ex danseuse ya Papa Chéri, lelo yakomi susu guerre entre maman Tiala Mwana. Toyebi te dossier yango vraiment eza ndenge nini. Tosola yango na Fivette Mayamba. Alors je dis d'abord merci à mon boss JB Kumaluta, le vrai pétrolier de Dallas. C'est aussi merci à Ado Senga, maître Sengi depuis la Suisse. Merci pour la soutien, ça a vraiment plaisir. Et sans oublier Guilain Congolo, Aigle Royal, mokonzi à Strasbourg. Voilà mon vieux, vraiment merci pour le soutien. Mami Dai, ma maman chérie, je t'aime beaucoup. Vous avez tellement belle si je me dis maintenant là, de bois cabine émission aussi là. Voilà, merci beaucoup na l'oeil, ma caméra. Merci à Dassel Easy na montage. Voilà, na Fivette Mayamba. Maman véri, véri, trop de vérité. Tout sonné ma bébé, vous avez peine branché pour ma caméra sur les ebele. Voilà, Fivette, bonjour. Ah, bonjour, je magro bébé. Bonjour, na balandi tout boyo landa. Biso partout boza, ah vraiment eza pena dans tout près quartier nanga, donc voisin nanga. Donc ah toza pa Francis Salumu ya sala na ye. Mwa nga kati na ye na ndenge système, donc ah, donc permettre surtout tourner na biso émission na biso. Toza na ba tournage, donc merci na ba ba YouTube abonné na biso ya site Congo Victoria. Bosabonner kaka massivement pour nous toujours en famille, surtout tozoluka. Donc c'est ça, nasepeli kimia par la grâce de Dieu. Fivette, so naye koluka yo parce que bato bayebi à un moment donné bato bakomi kolobaki Fivette Mayamba aza la bouche autorisée ya Ferre Gola. Donc parce que moto mabenga ah Ferre Gola aza lokwa orphelin na monde internet, moto alobeli aza te. Tosepeli lelo tomoni Fivette aye esesi pene esengo. Ntongo ta mpe boye Grâce Mbizi, congolaise ya ngambo, mais azofinga star ya Congo, ya RDC, comme si star na bango abima na ye r abima na ye yango. Ferre atiaka bakwiti, bapropos teni wana. Ntango yo ozoyokango? Nabi boye, makambo oyo ebanda na ebandeli, nazala kotala kaka na miso, naoloba te, naotala, ekomaki habitude. Ntina signere eyoma parce que nayebi oyo naza mpona makofi nanu naobeta bango. Défi wana ezala Grâce, ezala oyo wana mosusu, naobeta bango mibale, baosamba te mpona makofi mpena naobeta bango. Moni oyo esala bato nini kozanga oyeba ya micro caméra. So bamoto nyonso asimba ya micro na caméra yanga atambola. Naza na voiture te, na mata moto, nazwi taxi, nakei, natamboli partout. Ebele mpona atambola na nzela okoka te, faut express akima parce qu'il y a trop de problèmes. Donc na vie, c'est pas comme ça. Na vie, faut olinga ozala libre, otambola, ozala à l'aise. Musicien congolais lokola Ferre Gola, jema kozala salut par rapport ya bafille moko boye oyo bango nde babimisa Ferre to peut-être badiembela Ferre nde bakomona bango eyebana. Grâce Mbisi abetaka to nalobaka lelo so aza Grâce Mbisi grâce à papa Hervé, mais faut oza reconnaissante. Comment yo koza reconnaissante te? Moto abimisa so osimba micro, lelo ofingi nde bapropos mo bainjure mo boye po asali yo nini? En plus bokoma makambo nyonso même eza ya bino mo bosala, bato bayebi te. So eyi bomoni ke ekoki eloko kosala eza te, succès esili bino, bobimisaka biloko mo boye po bobona ekota na matoi ya bato na biso, bato basepela, bayoka bavérité. Bayebi bino, bato ata so azala bazoba te, comprendre, bato ata so azala bazoba te. Ferre afingami trop trop. J'espère que meke makambo kutu ekiti, ezoloba mosusu mpo ayisi bango abi nayoka so moto na kombo na monoko te. Eloko nga asenga mpe papa Hervé ke mon boss te sali nesaki nga bi boss moto nyonso nga mpo na ngai kebisa banyama nyonso moto to afingaka Ferre na te, babilongi mabe, ezala basi na mibali, bavilain na bavilaine. Fi ya barbara te, mwasi kitoko aya te. Omona bondo ofinga motu moko kala mpo adore neti lokanga so na fa na motu. Donc adore boss na nga, donc adore motu azokumbela nga lokola bino okomisa bango lokola banzambe. Mpo nga azalaka fier te, nazalaka complexe te, nalanda motu te, nadiembelaka motu te, nakende répétition bato te, parce que oyo nasala na vie, bamosusu baosala yango lelo. Oyo nga Fivette nasala na vie kaka nanga sika na bango, ocomprendre? Bavitesse ebele baye nango lelo, bafille ebele ya bana ba bafille de chance te, ba bafille ya mababe, batia vie na bango en danger parce que balingi kobokola mibali, balingi kosimba bakisi, balingi kosukola bango, balingi bamona bango mokili comprendre bango. Baza eloko te, bakati ya mitema na bango nde bayebi na basecret bandako na bango na baparent na bango nde bayebi. Mpo tokokamwa si moto azwa courage balekana te, onofinga mission lokola Ferre Gola na bino baleader yango. So toza botinda bango to bino baleader yango balingaka bino, okobenga bango tike non non, pas comme ça. Musique ezalaka adversaire ya musique. Musique ezalaka musique, beta nde, bina nde, yemba nde. Donc ya bainjure tina bamama, tina ofinga, ekomi provocation. Parce que lelo na kamwaka le bino bofinga bato nyonso bazomona, mais le moto olinga aréagir, asala ekomi mabe boye te. Aza mwana mwasi, pourquoi bosalaka bongo? E bosonaka, mais le bozoloba, le bino bafani wana bomonaka, bosepela, bobenga na batelefone: non, pas jusque là, pas comme ça, non non, bokosala boye te. Po aza mobali, aza homme, aza homme marié, aza père de famille, aza na bana, aza responsable. Le babiloko mo ya pamba pamba nyonso. Botala, bolobisa mama betise na TV. Leso babima na bino na sa baloyenge parce que boyelaki yango. Ba fille ebele balobanga te, eza bamvi ya fe te, bakosi bana mibala malonga te. Bokosa bango na télévision, batélévision kosa bino bana mibali te. Bitula Jemima, bafille te, toyebake oyo azalaki mobali ya Jemima akolinga mpona intérêt na ye, etali ye te mpe akosimbelakisa akangi ye mpo aningisa mokili amokili abimi na ye. Yo basaleli otenga basalelinga omelonga nde ekomi 2020. Ebele babela bongo, bakokrake po toke poto okufa kaka, atoke poto okufa kaka, oke sikoyo wapi na liwa? Ke non, papa Hervé amelaki bakisi na sa drogue, na sa kolangwa nde abimaka na ye. La grâce baotema na Ferre Gola te. Grâce aza mwasi ya motu nyonso na Paris wana. Moto kwa Grâce, fille mo salut na poto mobimba. Grâce soki obimi ne fille, fille yebi kaka mobala bimala, Grâce oya te. Soki moto kwa Ferre Gola kemela Grâce kwiti, Grâce kutu asimbi kaka losa Ferre kaka mpo boya verse bosiko bazoye basimbi liboko bameme na mbeto. Grâce osane ko asimbi te, ali koverse déjà. Sentiment kutu ya moto andima te, kosimba ye. Grâce aza basi affaire te. Grâce nde aza moto akofinga mpenza ministère Congo azwi de choses oma moto aza abima selo ta dege ata paka abima Didu Kopa, abima na monsieur ebele ebele baza na Braza kuna, atanga bango, abima na bango. Mpona selo akoporte selo plainte mpo aviolaka. Ye baviolaka ye siko mwana bota ata na zapi, baviolaki ye mpe, baviolaki mpe Olivier Litanda, papa mwana te. Olivier Kitanda. Olivier Litanda, papa mwana te. Siko mwana abotaki wana na aviolaki ye. Omona moto ekomaka mabe, abimi mopepe liboso, bimi liboso, mopepe na nsima, mabele oboti mwana moko, libele ekomi posoposo, chaussette, libele pene. Donc nayeba te so nakota libele ni grâce monoko, monoko lokola likaba lekesalaki ndeki oyo batekaka na Mariano ta likolo lokola tijaka mundele. Moto atambola ata sola lipeka, yo supporte te. Yo sofala na ye boye. Nga nayebi biso, biso bato na Paris ebele ebele bazala na ti solo lipeka so batina voiture nako étouffer voiture, atambola na sola règle mwasi salité, nayebi so olinga te. Donc balinga badéstabiliser kaka motu par rapport mpo anini Marie Lor mabe lokola motu ya ngulu, mwasi solo mosusu mpe ye etula mosusu mpe ye baluka fera doye bango esimba te, ekoma rancune atiaka ye. Ozwi vie zoro kuna tato bakoma couleur rouge choko makasi lokola bana basi na mwasi mabe lokola kizengi, atiaka batindaka batia bango dans les news mpo afinga affaire. Odi basali mwa bloc moko boye ya clique contre motu moko. Affaire aza zoro mabele, azala te zoro mabele. Bapesa merci internet. Grâce Mbisi aza eloko te, zoro aza eloko te, Maloko aza eloko te, bango tu baza biloko te, baza pene ba 0 0, baza eloko te, eloko te, eloko mapapa, eloko te. Mpona ndimi na poto nde nde bofinga Ferre. Ferre aza patron, ala mapangu. Marie Lor oluka makambo nyonso botia ya YouTube, YouTube efuta chaque fin de mois. So Ferre makambo wana moto azalaka nango te, mpo nyonso na mokili asenga asala asala, azelaka aliwa. Tolinga kosala sentiment te, mpo namona internet oyo moto nyonso akoma oluka intérêt na ye. Ata bikanga sona Jemima, mais eloko moko aya mpona nzoka nde eza yango te, eza mpona intérêt nanga e nga koza sala na makambo na te, kotina te, futa na fin. Bambongo eza na suka te, mamour eleki nyonso. Moto asunga na vie, lobi toyebi te. Vie eza molai, vie eza na baréalité ebele. Grâce na vie na ye, Ferre asalela bolamu te, ata gloire na vie ni Ferre asalela. Bolamu mpo alobi ke so abimi eza grâce à Ferre da bolamu basalela na vie. Bamio na Angola bafiki kombe ya kano gloire otema te. Ferre nyonso asimba bon mpe atiki bon mpe na Angola mpe taki, me ake na yo apesi honneur oyo odiembaki mdani kutu ya dada. Ferre moto aluka yo te, bokozala taka nga ntu nasanga bolamu na vie na bosana yango te. Yo biso nga nakani topota quand c'est ma copine, topotana combien de fois? Oui, mais okanga naleka te na mabe Karine te, nafikaka no asala yango te. Bozela yango etika soki kamoi na motu foleka na TV neti mosusu yango monaka ofinga Karine so mpo na Karine te, mayebana te. Karine abimisi ye, obina mobala Karine amemona États-Unis, okomi koloba. Donc mpo ya nini bodiembelaka kaka bato mposo makambo okima okoma koma ofinga? Oza biloko te, bacomplexe, banyama, baza biloko toa zéro. Bopesa 2010, bopesa 2017 na 2016, bonjour bonsoir, mpo esungi bino na internet. Mpona bamisu bazo apela to mpona poto, mpona YouTube. Ngai na bali mobali ya poto ozalaki mpona YouTube te. Ngai bandi YouTube kaka na 2018, hein, Joël Mola, na ba janvier ya 2018, ba janvier, une année. Donc oui, une année, une année nyakoki même pas na ekoki olanda même pas na ekoki. Ya mpe grâce parce que ozalaka na mpe danseuse et puis esala mpe. Na vie biso tosala makambo, tosala na vie ebele, bazosutukela yango lelo. Mpo ngai navandi nanga bonaki na répétition motu te, au concert nakenda, nazangi elamba te mpo nalataka makasi, nazangi elamba te, nazangi bodi te, nazangi talon te, sac te, mais nakolinga basentiment te, benga yango bacomplexe. So otali bafille na bamibali babima na bango, jema oyo ba olela. Ah, sikoyo bafille bakolalaka te, balamukaka te, balobaka no papa Herve obima nanga, bamisi baza ebele, bamisi baza ebele, bakokanga makala na ye ndeni. Babangaka, tobanga na internet, soki toyeba te, tobanga na internet, nyonso asignala ne yo mati alingi batia, ayebi ke asimba ye te. Mais nayebisa bango, ngai moni tele yanga na telemi, na yebi ke makambo oyo arrête. Nayebi kaka jour ngai joli yelanga mingi, yelanga caméra, bato bakama na ntina bango, naza olema na olenga na otremble poso kuta. Taka na mwana ntina banda na vandela mpe na nguma baya te. Donc mpe nanga samina événement oyo eleka na TV mo, bavrai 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 bato mitu bino bokosana maboma wana, vrai liboma ya baart na baaction ya osakana ku te, ya monoko te. Sosingi katakata na okata mpe population etondi, mokili mpe sepeli, photo mpe ekangami, eke mpe YouTube. Je m'en fous, nasala de événement na nga mpo lapa nga banga te. Otomoni Fivete azoluka ye nga abima te, aza obata. Vandaka pena mpa soki nga asinya yo, nga alanda mutu ntina li kote oza po boloba trop, boloba trop na obeta, toyebani. Oza na soki omoni nga aloba no wana, komeka te. Omoni nga okie biso bongo, keba so azwi na okata na okata bino okoti na boloko oyo ya bainternet. Nga kota boloko ya internet, nga kota na parquet ya grande instance kaka na 2 jours, nakota prison Makala. Wana siko osalaka? À l'époque oyo na bino pa karma pa emoni eyo na bamba mwana mobali sportif, nzeta baseball na mutu kao amuka mama yemo toyebisaka soki bamikwanga nzala ba basi mpo nga bunda na bana mibali basi namona bango eloo te. Nga trop bajo po tokee bien mpa mobali aka nalekisa taka jo fo likofa mobali esalaka mwa bien. Osijema kosigne mobali na yo kota pere nde po tika. Mais na mutu nyonso boso osinge tobeta, tobeta ata obolingi lomo ekotinga mpe na koti oboka moko, osentir ke mwana aza mystique omona neti grâce nanga afinga finga bongo abika mpo wana kini te. Eloko ekamwisaka bato yango wana, outi obota no déjà, tota no kana na ye, bato mosusu abike no na poto, mosusu oyo abimi mopepe, mosusu boye, ololuka no solution. Banda bota mwana so 3 mois, yango mona moto aza kimia te, alati jupe moko asala na kati ya ndako na jupe na nsima, na jupe na nsima lokola moto alati pampers. Donc akomaka motu moko bisimbasimba ya mabe. Franchement, ya Jemima, okokanga moto mosusu na kisi, bakanga na bango te. Lare retour epesa komi liboma oyo bato osala nini mpona komona mpe bafille ekomi maboma, bakisi basimbaka ekomi maboma. Yaya, mokili na suka te. Nga kona nde nasala badoli oyo te, naloba te. Nga so Nzambe te, me nga fete na vie na tema boye te. Nga so Nzambe alola te, me ndenge omona nga bosa te boye te. Navanda, nga naza motu nasala ebele na ville oso, navandi nde mokili eteya ngai yango, navanda kimia. Nasenga mpe na bango bafanda moke, barefléchir, bavandisa nyonso, batala mokili ekewa po tokende na vie. Moto asunga moto na vie, atekela biso yo otie na motema esi moto anga batinda bango bofinga te. Te, boza baenvie, boza envie, bokota kaka kuna mpo batala bino. Mosusu mpe baa na nsima bazopousse bango bafinga. Neti bango bafinga banani, bamise no batinda e bafinga mpo nga alembana. Omo te moko afingifingi, tokumbi yo, tomoni teke makambo ne eyokani te. Mpo soki atiaka liloba nanga mpo afingaka nga, ameka na afinga neti yo nayebi yo te, na ofinga ndeni nayebi yo te, donc nayebi yo te. Otanga fo otanga kombo na lala, naofinga bango mpe Fivete oloba mponga maloba esilaka te. Nga nalala na olota kani, naloba mbangu bo maloba na ngai eyokana, nalala inspiration ezoya, inspiration ezoya la na vandelo na olongo. Nde wana mayo milie. Te, yaya na mabe nga gafaka te. Yo mo te, nga naza danseuse, congolaise mu danse, mais na borda bamona wana napesaka mo français na mo te. Mais normal, est ce que nga botama à 13 heures du matin, etanda mi repose à la paix, nakoloba bongo à la paix. Ah, repose à la paix. Ah! Nabotama à 13 heures du matin, du matin, français bongo ezalaka. 13 heures eza après-midi déjà. Du matin sikoyo. Na du matin. Omoni ke banyama babete koloba ebele, trop parler, baperroquet balobaka lokola batonneau vide, trop de makelele, me na motu eloo te, manzanza. Soki tovanda na biso, yaya, soki tovanda na biso. Voilà, donc Fivette alobi parce que fallait à s'exposer na baka. Toza na DK awa, tosola lelo boye. Oza danseuse, kitisa motema mama, parce que olobi mwa mingi, okitisa mwa motema, ekita esala Dani Muyenge plaisir, l'homme du million na kati ya baparis wana, esali vraiment kitoko. Ya Dadi Mabibi, mokonzi ya double commune na Paris, mon vieux, nalingako mwa mingi ya na ngai. Fivette Mayam, qu'est-ce qui se passe entre ndeko na yo Anya Star na star monene, mama alakisa nzela, mama Tiala Mwana? Bato ebele bazosulelo soko so na oyemba boye, naza courage mpe mama Tiala Mwana, so na oyiningisa loketo boye, eza mpona mama Tiala Mwana. Mais lelo boye Anya Star apese par rapport ke no kibombana entre bamibale, yo ke? Eza soni no ya soni. Bato kaka soni te, baza egema esanga soni mo makambo na mawa na susi. Namona nde moto tokomi na suka, namona nde kotula ekomi, namona nde vie oyo na nayebi te. Eloko nga na kosenga na badanseuse oyo, nto Jeff Fonge, je te sali Jeff Fonge, azalaka musicien, ancien musicien, azalaka wana osambela. Donc ayebi badanseuse nyonso fo oleka na délivrance. Omoni monde ya musique ya monde, okozala mpe osimbi no kisi te. Eloko ekoti na monde wana. Ba esprit eza ya ndenge na ndenge ekoti mosusu mpe ba utiliser na ba utiliser sans le savoir oyeba te. Komona Anya ko signer mama moko ya mama Tshala Muana ça m'etonne. Euh, Tshala Muana nga so nayeba eza grâce à camarade na nga Bijou Nkenzo Mbuyi Lipasa, Bijou Mbuyi a mwana ya ndeko na ye propre donc nièce na ye. Donc euh, maman donc na maman na ye maman bokoli bango nyonso baza ebele ba prudence ba prudence ba Rita donc bana bandeko nde nyonso presque eza orchestre oyo ngai na bino te mais azali koaffronte tout pas dans surtout bazalaka na baza bacamarade na nga kobanda na Noela Cheftaine Natacha Ege euh, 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 Ejoka donc presque bango tout bazalaka na sur ma famille totambola ensemble toliaka ensemble ngai sokota na ndako ya mare eza na grâce ya camarade na nga Bijou donc ye mpe azalaka masta na nga donc ma copine mpena Donc camarade na nga penza. Nayebi nayebi presque famille mobimba. Donc komona bana nyonso ya famille wana nga ayebi bango. Nde azali mike na nde bakoli. Ba grâce donc so babimisi bana tshiamala bandone babota ya basi basi kitoko kofinga bango na eloko te. Komona Anya koleka kobenga no mama tshala mwana tshala mwana esenga no pasi. Donc eh, tshala mwana atuni aza mobali mwasi Claude Mashala nayebi te. Nayebi ete nayebi azali basi mwana PPRD. Likambo na bino la ebanda na ton Claude. Mamu azala te. La bolingana na Claude Mashala ti bakoma na niveau kobota. Pourquoi soki mobali atia mwana olingaka ata lokosa mbongo wana pasi yango eh mbadi. Na boya na nga masumu wana, na boya na nga kilo wana. Na boya, na boya na vie na kolinga homme marié te, na boya ngo na vie na parce que nga nazalaka marié libala na nga ekufa. Na senga Nzambe atinda na su mobali oyo ezali ya nga moko po lelo susu nakoma na honneur koleka oyo ezalaki liboso. Ndoki mobali ya munene otia jamais tulu na foyer ya bato. Match ya moko akomi deja mokolo omona ba tension ekoma ba AVC makambo ebele ebele. Anya kende kosala trouble lopango ya mama Tshala moko boma mabanga pona mamba mwana. Mambo ebandi lelo te bandi kala. Tama munusu akoma koluka kaka vie na ye batia ye pe kai paleka na internet aloba yo moko na internet pona nga fallait pas sala art koleka na internet. Fallait pas. C'est pas gentil. Eza honneur te eza lokumu te. Ba mama babotaka biso po bosunga pe yango biso na ba conseil. S'il y a un problème, mama loba na mwana ke mama Loba na mwana ke ye mama makambo oyo kende boye te botindana na mutu bonde eza boye bona na ndenge malembe bengela nga mobali aya j'espère que mama na aboya oyoka papa euh, papa na aboya oyoka tike ma anyo abenga nga to mama ko bake papa neti nga na oya te na mpasi mama boya place boye tosolola à l'amiable mama ayeba te omona nde nayokaka aza na zemi zemi kutu ya 6 mois eh, ta vraiment ta vraiment ozotuka mama mokolo ya bato Pe soki azalaki na bana oyo abotaki na libumu na ye, ba permettre yango jamais moto anya sakanya na bana na bango. Ata ba bana na ye wana, ata ba bana oyo baza trop ya kotanga, ba trop mayele, donc ba raisonnaka pena makasi. Omona ke ba bato bakoleka te, mais soki bada suka awa eningisa monde ezala mabe. Soki na parking aloba omona nde bana batonda na bakoka te. Alobi da lobi na 9h abengisa tutu baya kuna na, na grande instance aosala. Omoni te ke libala ti. Yaki porter maman Tshala. Omoni te ke libala feti yango wana. Ayebi te ke na parking wana mais Ye sala mutu atanga ba article asaka botika asala ba biloko mosusu na sentiment esalaka nga pasi parce que là namona ba biloko ya boye donc ça fait mal au cœur omona ana ota kobala dernièrement asala mariage abala tomona mariage ya mutu tout mariage mariage yango ekenda wapi ekenda lokola mungu ya bilei bocomprendre vie te boluka nzambe bosambela na bino mobali nde otia vie stable nde tan Claude mashallah yango nde mwa fille de problème parce que mpe asangisaki alingi asangisa ba danseuse pour que ba porter euh, JB Mpiana plein bokosa te kana asa loba loba nde makambo nde bongo aloba makambo ya vérité mpe makambo bomona susu Camille te bomona awa aloba susu mpo azoluka da asala da émission omona anya bato bacomprendre yo mbala moko eza hypocrite mambo osali asa kosala yango te nga kosala yango te na ndimi te susu akosala yango mpona oboma ona oyoka yango ezali mambo aboma parce que ebimi devant tout le monde eza ba image etika eza ba archive botombola honneur ya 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 match la mwana ngo to bokitie na mobali na mibali ngo bakipa te yoke botaka na anya posa mosaka mama ata yo moko ata alobi ke aza marie toyebi mwasi yana te atanga koma moko boye ya mama ya tshala ya mwasi ya Claude Mashala abi ayebi ayebi tshala mwana te kaza mwasi kolakisa ton Claude ya kolakisa eh, eh, tshala mwana ton Claude ya kolakisa tshala mwana ton Claude banda babanda ye akuti ton Claude na nini ye aboti mwana na age nini so 4 30 sikoyo nini oyo tshala mwana asali na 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 tshala mwana azalaka mwasi ya banani na mboko boni boye ko ata biso tozalaki bidasise yango kistar yango tobina mibali tshala mwana abima na bango na mboko tobimi na bango bozo tshala mwana azala nango na bolenge anyalanga akola mpe kaka na bote na ye aza nango est ce que kozanga mobali ko tanke na vie ya mwana esali nini to ebakisele nini? Si alingi azwa badroit, donc akipaka bana, parce que toyokaki o kilo asenga 1000 $ mpo na kilo kaka bapesa 1000 $, anniversaire ba 2000, ba 3000, bamontaka likolo azosenga. Kaka kuna banque ya mbongo te. Ayebi ke so ase trouble, mama na kazalaka zo bavandaka, andima babêtises nyonso, abenga oyo akomosaka na mafanda. Ata mama ya biso e fala bota tanga kaka mwana moko ya mwasi oyo te. Ngai ngai tia mopanzi mpo asanga na star ngai baka lokola mwana na ye, azalaka na para, azalaka na laske kotama lileta nafuta bien ngai mpona mama ngai asa intervention. Comprend mama alobi Falon oza mpena Falon azali master na nga. Falon, faut koyebisa bandeko na bino biloko eza yango te. Soni bozomta famille na bino sans le savoir. Omona Jemima te, ngai alingaka mwa boye sa mwa mabe na ngai ya poso ya grâce te na mamili. Ngai abe na ngai ezala ya misu misu, batombola yango na soutien, etombami kaka boye na soutien, mais longo ya soutien ba egbelo kaka babambi yango, mandoka babambi yango nini. Donc comprendre yaya, donc eza soni vraiment, eza soni, eza soni, eza soni, eza soni. Oloni mpe kokoloba Fivete, parce que babi lelo Anya akomi soki aye so mikolo wana mwa une semaine, amoni papa Claude Machala te, ayekaka liboso lopanga mama Tiala mwana mabanga kobamba bobima mabanga mama mabi wana nani Anya bokotisa ye na kimia nyonso. Mawa. Lingi nini o mbongo apesi mama komi lokola zoba likolo ya Anya komosaka. Eza esprit na ye te, bapesa esprit na kaka nasa kopesa mo teke azwi courage aleka te mpe aniye ye omoni yango te. Jema donc eza pasi ya pasi ya pasi. Aloba epesaka nga kana nga ata moto apesa moto conseil te. Moto aluka vino toali bumo, tokutani na mosala, tokutani na nzela oyo alingi vie na ye. Moto osala lelo ete ya biso na avenir, lobi avenir eza molai. Soki mama mokolo bongo alingi mobali te, alingi mobali na ye omomene su vie dure. Abi apa journaliste boya lobi na parquet na Kansas, bomona mambweni. Boya lobi na 9, boya lobi na 9 na oporte mama Tiala moto relation boni mama Tiala aza nango na Congo. Asa te ake faut pas reporter plainte ya moto aporter plainte makasi atravaille ya plainte yaya yango azala mosa procureur général de la République oyo to ndeni. Papa Wemba, bakofi, bato minene to bawera banini yango wana suka elakisaki. Eza pasi jema, eza pasi. Kofi akoma kuna te, ye azalaka la. Tala bango kaka bisika baosuka yaya, yaka pasi. Tosali kaka l'essentiel parce que c'est trop. Motu to aza dessus otala bacommentaire, bato baofinga koti na biso, tolobi kaka parce que toya monoko, faut toloba oyo ezoleka, mais Makambo nyonso surtout badanseuse, ye mpe kosatake na bino mpo boyebi mpasi oyo azoyoka te. Nga so otake na nga na sungo ti bongo na bona baba nga so otangi komona nga e nakoexpliquer kitoko. Nga naboma relation kutu nde nazala na ntina relation te mpo naboma nyonso na kobosana. Nga so otake na nga na prête nga na yo monga na soda nga akima etumba, nga akima etumba te. Batake na nga na nini na expliquer yo makasi, ozanga maloba oloba. Comme na relation na Olivier Katanda oyo soki mpe soit disant papa ya nani. Non, papa mwana neti Olivier, c'est mon vieux, vieux nanga lingwala. Nga na te lokola mosusu ya nanga ya na ye zalaka na bayaya. Donc te, Olivier c'est mon vieux. Olivier Litanda mwana lingwala, nga aza mwana Kalimbimi na Mirador, ye aza mwana Itaga, donc na commune ya Kinu wana. Donc biso baya lingwala tozala na mwa ini. Amoni mpenza ke petit na ye, petite sœur na ye Fivete, explique nga kani mama nyonso na lela fort. Jemanga biyaya te, eza calme, asili ya réputation esilaki, akoma salut. Donc Olivier ate mutala bambongo nde me mwasi oboya mpe bima na grâce ta degré aleli efe te. Bavoice na nango, bavoice nazongo liboso, moto apesanga retard Joel tema sini kui metinga mpe mutu na nga pande pande me nga nazongo liboso. Donc moto apesanga retard Joel mpona lobango, mais azwi daya kimia esili, comprendre ke amwana ye te. Donc c'est ça, donc yango wana. Voilà, merci beaucoup Fivette, tokomi vraiment na suka. Donc là c'était pour que o expliquer mokili et comprendre. Voilà, un dernier mot par rapport bino ba bato bosala da mingi na musala oyo bino boye. Pesa na baleki no bazo ya sika na kidanse, bazo yeba te tenue de scène même na bakomi kotambola nango, bayebi te oyo eza ya scène, oyo eza ya kovanda nango, différence oyo bazo bosala yango. Wana bandi mosala sika, ngai mpenza nalata tout sexy te parce que dana nazwa trop de coups na makolo bakozoka oyo esisanga mafu. Ngai azalaki nzambe sexy ya nga so nalati elo sexy, nalata sexy ata na moi yango moi mpena ekotama jazui makolo ekoma bapota mpo tala kaka olasango suni bali te na dina batata nasala baaccident batongaka ba 5 épingle koto 28. Donc yango omoni ke dosi, mais tenue scène eza ya scène, ya libanda eza libanda. Danseuse faut azalaka danseuse même na nzela. Po biso toya boye, danseuse na biso ekangama na nzoto, po ata nalati na sukoyo nasali kaka comprendre ke oyo esikalaka kaka ye mosusu mpana simple oyeba mpe tazali danseuse. Donc tenue ya scène eza ya scène, ya nzela eza ya nzela. Mwana mwasi mosala nyonso ya nango mosala, mais moko atele oyo na libanda nga nazala d'accord te na fio atikaka libanda ye na nzela na biso tanga bumine na bamumu plat nyonso yaka libumu. Donc nazala ma d'accord nango te, otika mokongo libanda, libumu libanda, nzoto libanda, donc esalanga mpena bien te. Donc po nzoto na biso ya tempelo ya Nzambe, molimo so navanda wana. Donc wata na mpe normal, nalati kaka chemise nanga, pantalon nanga, edekole nga mpe kaka mwa mipende nanga nde ezala minene, elati nga kaka ke elati nga kaka ke bomona foto mona abebisaka nga tai te. Mama ya toyi Sophie mo avandi jour wana, akomeli nga: "Fivete, yo tata ino nde eza ofinga Gloria na miete tata ino." Nga senga mama otala nga soni, nga kozala tai bétise bongo e nani obombela bafoto na finga komi o e diema moto esanga moluka guerre na nga te. Yo bula yo na loyenge bo mpa nango okoka natina foto mama abotinga mpo nga bomba mama na nga te. Mama na nga aza belle femme, belle, belle, trop belle. Donc nasenga komona mama modèle ya bongo. Nayebi ke loso nde bapamboli nga, azwi ebele. Donc abima su jeune beauté ebasama su koleka. Donc naza nanga taille nanga normal na libumu na kandi basalaka bato ya bakondisanga na nsima moke, bamisanga libumu. Foto ekoma kotambola nde bato koma taille nanga yango wana. Bamona boye, bakango sikoyo na live boye, bacompare. Moto ayebi yo te nde akoloba bongo, moto ayebi e te oyo Fivete te. Bato bayo film kama na mama na bi yaya oyo eza yo te. Ese bango bato foto Fivete aboni bonga e Marle nasamba mpona Jael kutu bakomisa Jael mokusa. Non, eza nango la mondo soki succès na internet, balinga badéstabiliser na bandenge moko boye. Donc mais boni na santé na ye kuna Afrique? Bien, très très très, baza bien, ani calme. Donc tobundabundaka biso nyonso, ani bien, kimia eza. Voilà, merci. Tokomi vraiment na suka. Vandisa bastaff na yo, onayebi ke Olivier Kitanda kozanga te. Bato mpe opesaka numéro, bato mpe opesaka numéro te. Voilà, vandisaka bastaff no numéro, bazwaka ozwa te mpa na ngai. Mabozwa mpa Jema, besoin na nga opesi Jema, abenganga, atinganga so moyoke asepeli. So Jema bato ya mbuyama te, ata sérieux. Sérieux, pesaka numéro ya Fivete na pesi oyo basololaka bien. Ya bato te kua bozoba eza trop na internet. Omona sola obinga bablokaka bato namoni nyonso. Mutu moko boye tosolola bien, masola bien, tina mayembi nga sola ne milio te. Mais oyoki kuna akumisa nga, atalaka nga e oyo bato mbeya double tranchant nakangi nga linga mpena kosangisa te. Nga koza nga otambola nga na solo bisa moto nga mpe naluka te, nazala bongo mpo nazala fille complexe te. Donc c'est ça, naluka mpe ranki, naluka mpe relation na bato na internet te, bafille internet te. Yanda oluka tosangana, nga asala yango te. Nazabunda bituma na nga mo ntina suka mpona biso te. Esenge tobetana, tobeta so makasi te, obomba na okima bike aoya. Donc c'est ça, mboto tu bolingaka ngai. Donc nalela bino mpe fort. Babi motema savane depuis tio ma Brigitte. Donc savane depuis tio, je te salue. Anita Likonga, la fille de ma mère, mon vieux Olivier Litanda, mon boss, babi Nzambe apambola yo vraiment. Kanda ezalaka. Donc tutu bolingana diva, bosabone. Donc boke na cour de grand, naza wana. Donc toka na famille, biso nyonso tosala mosala. Madame Soise de guerre ya honorable Dino Solomo, babi mama na Jessica Solomo ya na Nicole Chipangola. Donc gros bisous, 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 merci. Voilà, merci beaucoup. Hein. Là, c'est avec Fivette Mayamba FM. Donc, tozalaki ensemble pour que tu mettes ma solongo. Ndenge ezali boki ndenge alobi par rapport à faire à Grâce, hein. Donc bakomi bien Grâce Langubu. En tout cas, Grâce mama tika star na biso, finga ta barogaroga, bastar ebele ebele ya mboka bino bazali. Yo olinga bastar ya Congo, ya RDC. En tout cas, vraiment eza mwa mpasi batiako mpe kate. Donc oki nde Fivete à répondre yo et puis affaire ya Anya Star, nga conseil napesaka Anya: Anya, tala no âge, tala no âge ya mama Tiala mwana. Ata olobi ke non, papa Clébach aza marié, ce que mama mobali marié epesa honneur et puis marié yango mpe oza mpe oboti na ye. Est ce que oza na lokumu ya yo moko? Tu es fier de toi? Question kaka yango: est ce que oza fier na yo? Avenir nini, hein, avenir nini? Donc lobi ata Fivete mpo novanda na mobali no moto po toyebaki obala ye déjà ya baréalité oyo mosusu kanda wana bato basala yango ngozongisoma matiala mwana. Soki na parke lobi tokoya, tokotama mwana soki koleka po mosusu akataka bato babanga koya mpo amona ndeni aza na tort. Te yaya, esa elo te, esala ota 10 000 vues te, ya bêtise. Kokenda biloko ya bongo te, ma chère. Nda bien, faut boka babiloko ya bongo sa mosu ndo osalaka wana ya bêtise. Eloko aza encourager le mal moyo banyama bato bamoi bawela lelo, bawela bavie, bavie ezanga ntina. Ye moko asala même mpe 50 000 vues te. Tata ofilme yango nde esani esa elo te yaya. Donc eza honneur na biso te, esala mabe. Botikeli na makambo na ye na mikumba na ye, mo ayebi ndenge akumbaka nango kuna. Voilà, boki ye. Donc wana ezalaka songisongi.com. Beti eloko mo botala siko réaction, moni réaction ya Fivette, c'est vraiment kitoko. Ça veut dire que tokoya te mpo eya kaka to encourage le mal. Mais nga mpe nakokomela na WhatsApp, na okomela kotika eloko tosala na Anya. Epesa lokumu te, batela zemi oza yango ya 6 mois, ya soni makasi. Voilà, merci beaucoup na bato to bozalaki branché. Là je vois Ado Senga, Maître Sengi, hein, Kingasen, toujours toujours depuis la Suisse, et sans oublier Guilain Congolo, Aigle Royal, mokonzi ya Strasbourg. Bato bolingaka ngai, nalobi ya Dadi Mabi, mokonzi ya double commune na Paris wana, hein. Donc ya Dani, hein, Dani Muyenge, l'homme du milieu na Paris. Notu badadada ya Davin Toulouse de Bruxelles. Donc badadada bozalaka tellement ebele. Qui encore? Mami Dai, ma maman chérie, merci pour la bakoli esanga kitoko. Bala membre ba maman 5 invités, Karine Mokonzi la baronne, balobi Gloria Yaweli alobi ke no tolingaka Karine Mokonzi kaka bongo. Yo sikoyo ozoloba mpona nini balingaki kaka bongo na babutu, balingaki kaka bongo. Voilà, merci. Donc c'est ça quoi. Merci beaucoup à mon boss JB Kumaluta, le vrai pétrolier de Dallas. Merci na Arcel et Darcel pour le montage. Merci na l'œil pour la caméra. Et puis c'était Gemma Ibele, le gros bébé de la presse congolaise. Ça n'est fini pour aujourd'hui. On se retrouve prochainement. Au revoir et à la prochaine. Bye bye. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV ya bino. Sida bilela confirme nana koboya quoi. Donc biso tu tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, toza ensemble quoi. Sida bilele na ndenge ya indusa, victoria certa, amen. Tiki cha.